Obeta bana Njili na sapi na nini, aéroport jour ebembe yaka zana, obeta bana Njili. Lobi na kobeta bango. Kitando obeta wa. Kitanga na beta yo, na beta na bana mindele. Ah, bana mindele makima forme. Papa na ba triple bimi. Lemele ya lebaki eza ba bazokima forme, bango bata bana ba. Forme yango yo, papa. Forme yango yo, bakoko eza na se ba pièce ya li. Eh, oh neti oyo. Papa, ozomona. Oh neti oyo. Les arts. Koko. Koko ya Jimmy Weston bien maçonné. Baza koko. Ozo comprendre? Ba pièce ya li, papa, ba pièce ya li. Papa, tala ba pièce, tala ba pièce, papa. Tala ba pièce. Oh papa kufaki na oyo. Tala yango oyo, papa. Omeka te. Omeka te, papa. Tala tso. Tala tso yoshi ya mamoto. Yoshi ya mamoto. Ozo comprendre? Ba pièce ya li. Tala bota Weston, bien maçonné Weston. Jimmy Weston. Ozo comprendre? Komeka te, tala bakoko yango oyo. Tala bakoko ba chocs. Donc komeka te, papa. Komeka te, ba les makui, papa. Tala yango oyo. Forme eza ya Dakar. Forme eza ya Dakar. Forme eza ya Dakar, papa. Forme ya Dakar. Nyonso mpona kolela Papa Wemba. Tozolela papa, totambola yango kaka. Donc soki omeki kaka, nakutani na diversion, soki namoni ka buru yeke na kote mbamula kaka na change mpo baforme yango na baposo yango do oyo nyonso yango ya forme, forme ya na yo obetaka Zaiko mingi, okomisi moto ya Papa Wemba. Papa mauti na Zaiko, Papa Wemba auti na Zaiko. Moto akosa bino te, papa mauti na Zaiko. Eya lokola UDPS na balie na ye. Ozoyoka ndenge papa Wemba aza na Zaiko, ake kosala Viva na Muzika. Viva na Muzika mpe eboti bayemeneya biso basenga yango te. Bango nyonso to wana bauti epai ya Kiamwanga na Mateta. Vakisi moto asali bango nyonso to wana. Ye nde moto akabola bango to asala bango? Vakisi moto azalaki papa na bango. Vakisi mpe DG Kiamwanga na Mateta. Aye kokabola bango. Akabolaki bango te. Ye nde moto alongolaki Kester na kati ya Viva la Muzika. Non, Kester eleke moni esimi su te na papa yango, moni akende kosala mouvement na ye. Ye Kester na Kiamwangana, ntina ndenge akufi wana, oyokana lisusu te. Nani? Kester. Non, wana papa na ye. Kolanda bamusicien te, wana ye papa na ye. Yo so mona Kester aleki afingi Vekis. E nalobi kutu na Papa Wemba na Verkis, ntina ndenge Papa Wemba akufi bana mpe koyokana te. Lokuta. Dernière répétition eza na Ngigi, papa Vekis azalaki wana. Ngai nalekaki, namoni motuka PDG wana na tout. Oh, PDG asali babi aye otala répétition Papa Wemba na Papa Wemba na kanisi. Bon, sikoyo mpona lelo ozolaka bato nini? Mpona lelo babi de ya 3 jours, tobandi lelo, tobandi yango lelo. Lelo lundi, mardi, mercredi, eya 3 jours. Na regrette nde na gouvernement na biso babaki papa Wemba badécoré etake héros. Héros lelo ifale ezala férié ndenge ezala férié balumumba. Basali yango te, bawali kokende kotika bafleur mpo bana bakoya bahonore papa. Mais ya lokuta, ya mensonge, ya mensonge. Tomoni eza nini? Oyo moni ya forme na forme ko ndambo kaka moto ebimi na beta avant gunde na bimisi. Eza ngwanzu te boye? Papa, naleta ngwanzu te, jamais naleta ngwanzu te. Neti oyo baza koko, bien sûr Jimmy Wilson, bien sûr Jimmy Wilson. Eza ya boutique te ou bien ya biloko? Jamais, jamais, jamais biloko te, nayote biloko te, papa. Oyo les ânes makwir, les ânes makwir, papa. Ozomona papa bai kokama ya forme mo, que ce soit kombo yango te molo. Mais yo sikoyo baforme ozoli yango wapi? Papa, après tout na commerçante, na commerçant, na somaka forme, na mataka avion. Oyo eza nsima na bilamba na bilamba omoi te na bandako ava oneti oyo ya Kenzo, c'est bien maçonné Kenzo. Nazomona yango oyo Kenzo, donc blague te. Donc olobi ebandi lelo, d'ici 3 jours mbala moko matanga esili, malgré odéplorer badécréter journée férié te. Yo momoni gouvernement biso ndenge yali, badekoraki ye, babi aza héros national. Héros yango national, nayebi te soki misala eyalaka. Lelo efale batiango ata férié mpona Papa Wemba. Baweli kokende kotika bafleur mbango mpo bana bango bahonore papa. Lokuta. Mais elobe na yo nde oyembaka mpe? Te, nayembaka te. Mais mwa kapela moke ya Papa Wemba. Mbula kama mpo bandima nga na bana matonge, ozala toujours na top mpona nkoma. Papa alobaki totika te, papa alobaki totika te. Kitendi. Kitendi. Wana religion. Na bana depuis 86, papa na ndako. Combien d'années déjà? Papa, yo mobeta machine. 31 ans. Nalobi na defa bilamba bato, namona pasi okodefa elamba boye, mpuku alie, ozokisa forme ndenge nini? Bolelo nzambe apambola, nazwi mwa eloko, papa, nasomba bilamba na tembe. Oyo yoshiyamba moto, yoshiyamba moto. Oyo loboko ya mama. Loboko ya mama. Oyo loboko ya mama. Mpe yango oyo ya masone, toujours yoshiyamba moto. Omoni même na mbati. Loboko ya mama. Chapeau toujours. D'accord. Ah. Merci.